nazopwata yo. Nkolo Yesu nazopwata yo. Onana, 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 Nkolo Yesu nazopwata yo. Témoignage na ngai yango Nkolo Yesu nazopwata yo. Ezotinda nga na bino. Nkolo Yesu nazopwata yo. Asungeli nga bomoye. Yesu nazopwata yo. Apangusi nga pizoli. Nazopwata yo. Nandimeli ye nga moko. Nazopwata yo. Nabiki na libota na ngai. Nazopwata yo. Oyo elonga te, oyo elonga te, nazopwata yo. Oyo bikamwa te, oyo bikamwa te, oh. Ale, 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 aleluya. Oza, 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 ozana. Ale, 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 aleluya. Oza. Amen. Amen. Beta maboko esika ozali di. Amen. Moningami, c'est des choses cachées. Oui, papa. Ya mambo nzambe osala ebombama dite amen. Amen. Excuse modérateur na kwani ntango zulu ba chemise na eza koningana. Manga manga ya Yesu. Pesaka amen na bien. Amen. Bien aimé. Na minute oyo nazobenga oint de Dieu. Nalinga ntango natemisa mosali na Nzambe, namona bino en souriant. En sourire par le Christ. C'est Christ la Nzambe amona. Ntango nazotelemisa Bishop oint de Dieu. L'homme qu'il fallait. Pasteur Bishop, Maman mondiale, acclamons pour le roi des rois. Aza mpina kasi nie na ye na. Amen. Amen. Amen, pasteur. Bana Nzambe, alléluia. Amen. Nani mokonzi? Yesu. Nani mobikisi? Yesu. Bien aimé dans le Seigneur, na butu ya lelo Nzambe alobeli nga makambo ebele mpo na Yoka tina bana. charisme, papa. E Nzambe ayebisa nga nayebisa ba sœur nyonso église moto akobala mobola aza te. Dites amen. Nga lokola pasteur na bino nakenda kobala mwasi na États-Unis. Omona mama pasteur ndenge aza te. Mama teme église emona. Mwasi Nzambe. Alléluia. Alléluia. Amen, papa. Pasteur ebele bango oyo église oyo banotela pasteur motema. Depuis nakendaka croisade na Californie. Masa na nga tatu mutu moto invita nga et papa banga za pasteur kuna. Na mboka nini? Na Californie, États-Unis. Amen, papa. Californie. Mais papa, na clip na nga pe photo ça na maman. Mon frère, na nga naloba mabe mpo na yo. Bible obi Nzambe asima maloba basali ne mpe akokisa yango. Dites amen. Amen. Frère, yango bakenga na mosala Nzambe masolo. Mwasi olali na butu, moto akokata olokisa omona ye. Papa, kosala Lobo bongo. na mokako. Kosala bongo te, papa. Okozwa. Yokela mama. Alléluia. Amen. Nabaki lelo nakozwa bino te ebele te. Na croisade mbula ebetaki bato bapesa ba témoignage te. C'est le bon moment mpo na biso bato oyo Nzambe atushaki oyo asimbaki au cœur katatola minene na Nzambe. Alléluia. Amen. Nazaka ba pasteur apamba te. Nga na onction so nasimbi yo nasambeli mpo na yo. Omona combien de personnes Amen. nga nasambeli mpo na bango ba vise bima. Amen. Hein? Combien de personnes? Nono Mbenza de Bruxelles. A souffré mon amour sur maman na Junior et maman na Christiane na Niki Krabé. Bien aimé dans le Seigneur. Nzambe nga asambelaka Nzambe miracle. Dites amen. Bino boyebi sœur Nono Mbenza ti. Ayaki azo souffrir na mwana Christian. Lelo akoma bana mibale na Belgique, aboti na Niki Krabé. Bien aimé dans le Seigneur. Omoni loboko oyo. Soki esimbi yo quelque part, omona loboko ya Nzambe. Amen, pasteur. Na simba sœur Nono Nzemba na Mbenza na toucha ye. Wana toucha ye wapi? Ba médecin ba touchera bien te mon frère. Moi je sais toucher. D'accord. Kati na Amen. Na simbi sœur. Alléluia. Amen. Nani Papa. mokonzi? Yesu. Bien aimé. Omoni mosala Nzambe basaka na ane te. Oyo eza lopango ya tata na nga kufa. Seba atikela ngai. Ba locataire oyo nyonso omoni ya, ba locataire oyo ngai na mona kokota na bango. Nayebise bango babima déjà parce que bazwaki déjà ba garantie na bango. So bomona ke biso tona prière bango ba continuer kolamba, bayebi ke biso touti état de gêne. Pona nini bakweyisa biso? Amen. Baza na milimo ma. Amen. Nom de Jésus. Bakokima na moto ya Nzambe. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Naye kotatola Nzambe ya pasteur na biso Momo na oyo asaleli nga na vie na nga. En tout cas vie na nga ezalaki osimba te. Ezalaki na osala bakope esimba te. Nakokende koteka chaîne. Frère, pardon na kati te. Yebisa pe bango nde ozalaka moyibi na beach. En tout cas kota moyibi. Eza témoignage. Nzambe adeli. Nazalaka mpena koyiba. So boyokaka bayila oyo bazalaka mpena kokota na samai bazoyiba ba maputa Brazza nde ba biso. Mais Nzambe akangola ngai. Et puis naye kotatola monene ya Ya nzambe ya pasteur Momo parce que nazalaki vie na ngai ezalaki kosimba su te. Omonaki oteka biloko boye mbongo ezomonana te. Nazwa meme eloko na ngai moko ya mbongo. Frère fukama. Nzambe ayebisi ngai eloko moko na emonana okende okende esimba te. Omona makambo efungwama. Namoni makambo Mais banda nayaki pa papa. Non, kobanga te. Nzambe ayebisi ngai na pointe yo. Papa na lié pe te banda tongo. Dites amen. Amen. Oza kondima. Kondima eza. Allez, receive now. Pasteur Limbi. Reçois le miracle. Amen papa. Oh Shilo. Acclama pour le roi des rois. Sois la délivrance. Vas-y mon frère. Sikoyo, pardon maman na esili te. Ton papa asambeli mpo na ngai, makambo efongwami, bato ko baza babenga ngai te. Jour wana moka telefone esonne, grand frère na ngai azalaka na France, Chamala Mbongo. Abengi ngai, atineli ngai mbongo. Grand frère na biso mosusu Redi Kongolo, soda Mura na kati ya France. Ye mpe atineli nga mbongo en tout cas yango naye kokumisa Nzambe. Amen. Mwana mwasi mwa azali na niongo na nga futaka te Romasi Luyundula. Ye moko abengi nga apesi nga mbongo na nga yango nakumisi monene ya Nzambe. Bongisa mpe dime. Wana kuta ezanga te. Témoignage moko amateur. Na confiance na ye. Boyeba kote na zwa ye. Wapi? Aza koteka ba tomate na zando. Ntango bapanzi babesa bato sere atelenganaki. Azangaki esika. Nazwi sere nabondeli mpo na ye lelo aza na biso aoservir Nzambe. Pasteur, nga mwana ko témoigner. Hein? Na ko témoigner na oyo Nzambe Nzambe no asalela nga. Ah, vas-y, vas-y maman. Amen libota na Nzambe. Amen. Bandeko na nga nde bomona nga sœur na bino wana naza kolamuka 4 heures. Naoke koluka ba tomate na zigida. Mais ntango babukaki bamesa ya zando nabandaki kotelengana, nazotelengana, nazangaki eloko nini nakoki kosala, naye kokutana na pasteur oyo na kabamba, na kati ya kutonga babenganga mpo nakomai nanga kotelema na kabamba, naluka mwa mike mike kaka nde ezala to namona pasteur na jipe atelemi na kasaki abengeli nga cope, mais pasteur azwa nga aorienta nga lelo nayeba Nzambe oyo azosalela nga na monde oyo nga na koti ya Nzambe ezali eleki kutu oyo nazalaka nango. Nakoma kozwa soki dime pasteur eye o 10000 francs, pasteur akata 3000 apesa nga, so eye 10 dollars akata 5 dollars apesa nga. Oyo esengo te? Esengo. Alléluia. C'est pendant la première nzambe ayebisa nga na biso oyo yekola kokumba avion. Ah bon? Yekola kokumba avion. Amen, papa. Bakobenga yo mosala ya bien. Oza pilote monene. Amen. Dites amen. Amen. Nani mokonzi? Sœur, tombola maboko. Tombola maboko. Gos. Rastamana kori ya baba shike mele. Sœur, namona molimo mbwa kati na yo. Et namona nde bambwa bazoswa. Nzambe ayebisi ngai ya molimo impudicité. Keba. Take it. Sœur, longola makanisi pa mosala Nzambe. Longola makanisi banda lelo sœur. Nzambe ayebisi ngai otungisa makanisi no mingi mpo na ngai. Tala mama pasteur ye wana. Nafuta billet mpo na ye. Seigneur, longola ye molimo wana. Aluka mibali mosusu. Amen. Amen. Nani mokonzi? Yes. Nani so aza na témoignage? Yaka papa, yaka rapidement. Gagnez le temps. Sanoki papa. Papa oko. Oyo aza ancien église. Bien aimé, omoni makelele oyo euti kobeta siko baoyembela anniversaire ya mwana. Bo comprendre bango. Wana ba jeune tolinga tobengana na ba Marco. Na kanga moko, na kanga moko makambo azosala na chair ya église. Bien aimé. Mwa mobali na kobotaka lisusu te. Marco makambo azosala na église ezalaka Marco. te. Aomona loboko ya Nzambe te. Ata mokolo moko. Nakanga mabota na ye. Nakuta ye na chair ya église. Avant ti mwana moko atelemaka wana. Abandi kosala ba biloko moko na chair ya église, bien aimé. Oh Jesus. Frère wana nde aza na Marco ya komona bonheur te. Na vie na ye ndenge aza na soki akuta ye na mwasi ye baba omoni kaka ntina te basi baba okima ye aza sous la malédiction. Mpona na makele anniversaire wana te ye aza mbongo asala mwana anniversaire baolongo kuna lopango bakina niongo lopango nani mokonzi? Yes. Frère loba. Bana na Nzambe, aleluya na Amen. Lelo namoni sœur Miki mafuta te aye te na Aye te. Na kotatola Nzambe na nga na oyo asali kati na nga na Ah! Loboko na pasteur Momo ekita likolo na ngai. Ongebe. Amen. Merci pour l'inspiration pesa frère Patrice Nzambe. Amen. Ya. Alléluia. Oui, avec l'argent, il peut apprendre à toutes les pauvres, il s'en rendit à riche. Ah, Amen. Ah, sœur Miki Mafuta soki azalaki me abeteli nga mololo. Eyokani, eyokani, eyokani na kombo na Yesu. Amen. Alebe kolobe kolobe. Mon frère, vas-y, vas-y. Bandeko na ngai. Nazalaki ancien oyo lelu tolingaki tomonana lisusu te na bino na église. Maladi eyelaki nga ezali pasi mpe mawa mpo nazalaki motu ya liboso na kati ya Congo nabela yango na mboka. Ibomi bato parci par là, ibomi bato na mabor, ibomi bato na Bunia, ibomi bato parci par là, iye okita likolo na ngai na mokili. Ngai oyo bomoni liboso na bino nauti kubela maladi ya coronavirus oyo ezali koboma bato, oyo kozali kosala bato mabe. Me ntango nalandaki mateya ya pasteur Momo na kampagne na ye na mateya frère na ngai, nalandi mateya ya pasteur Momo ntango ateyaki na kampagne na ye na alobi simba kote nyonso oza kubela mama korona ezalaki nzoto mobimba na mituni, nasimba le cou, nasimba la tête ou bien nasimba les jambes. Nasimbaki nzoto na nga mobimba. Et puis ntango pasteur Momo alobaki amen, nakei na hôpital nayebisa bino maladi ya virus corona elongwe kati na nga na Acclamons le Seigneur. Esengo te, esengo te na Esengo. Esengo te, esengo te na yango wana nalingaki natatula monene ya pasteur Momo nde natatoli na Merci. Mama zwa micro. Merci, merci pour le loboko na yo. Pasteur na Amen. Chiki. Alléluia. Frère, nzambe otekisa mamu ebele. Nous t'aimons vivre. Ozilateli na yo, Rastaman. Nous t'aimons wenge. Frère, nzambe ayebisi na biso longola chemise ozongisela mama. Alléluia. Rastaman chiki. Après prière zela. Alléluia. Amen. Nani mokonzi? Mais non! Oh! On sait bien pourquoi! Hein? Oh mon Dieu! Nzambe na nabi! Bokende, papa, frère Oko, le roi posaka na mwasi te, zoye bokende. Vas-y, kende na ye. Na kosimba sous micro te mon frère, kende na ye. Kende. Hein? Chérie. Papa, na ndeni yango opesanga pasteur Mambo lobi na sepe nango to opesanga opesanga micro na sala. Opesanga micro. Mais micro eza ya bino. Oyoki eloko pasteur alobi te. Maman, yo osimbi micro wana. Zwa. Vas-y. Pasteur alobi boye. Na ndenge yo osimbi micro wana. Ye moya asimba yango eza te. Na maemaso Nzambe asaleli yo na micro na mwasi akabeli oyo apamboli. Bokende na mwasi wana, bokende. Chérie. Bokende à l'église Pesili, église Pesili, bokende. Bokende église Pesili. Kosa boye te papa na ngai eza nini? Nini papa? Papa. Kende papa. Oh. Nakomi danger, danger église Bébé. Oh. Mais ba frère na ngai. Naza na corona te. Nabiki nango déjà. Déjà chérie eza nini? Nabiki nango déjà. Ata bino mo. Oh. Ah. Kolo Yesu nazopwata yo. Kolo Yesu nazopwata yo. Onana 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 Kolo Yesu nazopwata yo. Témoignage na ngai yango Kolo Yesu nazopwata yo. Ezotinda nga na bino. Kolo Yesu nazopwata yo. Asumelinga bongo Kolo Yesu nazopwata yo. Apangusinga pizoli nazopwata yo. Nandimeli ye nga moko nabiki na libota na ngai oyo elonga te, oyo elonga te, oyo bikamwa te, oyo bika.